Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Mama Do, Jorbel motu nozomona ndenge azoya te akolemba te eh, akokufa mpenza. Omona ndenge azoya te alembi nyonso nzoto nyonso elembi, pantolo elembi, chemise elembi nyonso tu boye. Ah, Mama Do, nayesengi mo conseil moke yo oza mokolo en expérience ya vie. Ah, loba mwana nga nazoyoka yo. Ah, Mama Do, ndenge nini nakosala mpo na rendre mwasi na ngai heureuse sans mbongo? Ndenge yo moko oza wana oza mpiaka boye. Est-ce que oza heureux vraiment? Ah, Mama Do, bolingo eza kaka mbongo te, eza liboso tolingana mbongo eyaka nango na nsima. Nde bato batambolaka, nde bato balinganaka. Esengaka mpe mwa mbongo fo ezala. Mpo ata bolobi ke o bolingo etambolaka na mbongo te, mais liboso mbongo fo ezala ata ya mokie. Mpo soki olobi obima na chéri bokende keke mpo bomela ata jus, esengaka mbongo. Mbongo eka eza nécessaire na bolingo. Jorbe, bolingo mpe esengaka mpe mwa mbongo mpe ezala mpe yaya. Eh, yo mpe mwa poso notumba kaka biloko ba 100 francs, ba 200, ba 500 wana franc. Wana ekoka kosomela mwasi kabelo. Mwasi asengaka, esengaka alata kabelo, esengaka alata mwa elamba bien, mwa yojo ya ma moto, eh, mwa ba biloko mwa ya bien ya valeur. Mwasi aka bien asimbi na maboko. Yo mwa ba poso na ba 100 francs wana, yo okoka kobokola mwasi mpenza. Eh, ba biloko wana esimba te. Mwasi asenga mwa argent de poche 10 dollars, opesi ye 10 dollars. Yo ozo kosa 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 mwasi na ba 100 francs 100 francs na. Yango wana okomisa mwasi lokola koko. Tala mwasi liboso salite ya ndako nani salite boye. Yango akomi lokola mibange, ezalaka te. Ah mama do, mais ngai nga mwasi na ngai na bolingo solo po to construire avenir po lobi na biso ezala bien. Bolingo yango te chéri no akolia. Ozoyoka? Tala kaka jeune fille akozala ata na problème ya mega atia ata na telefone yo ozoyebisa ye kaka bolingo bolingo ye akozwa nde te bolingo na kotia yango na mega ekomele crédit to ekomele ndenge nini eh? Il faut mwa mbongo fo ezala bolingo pamba te papa. Jorbel, conseil ngai napesa lokola mama na yo, omoni eloko esilaka te bawelelaka yango te. Luka nanu mbongo liboso, soki okomi na mbongo na yo, ata mesa na yo mibale ya, ya, ya kotumba batonono mibale, ozwi ta bapeti no mosusu otie bango quelque part batumbaka mbongo ere ekoki ekoma ebele, basi bakolanda bango moko. Ozoyoka, basi basilaka te, ya kitoko kitoko kutu bazobotama he, basi basilaka te papa. Luka mbongo na yo, basi babanda kolanda yo papa, basi babanda kolandaka yo. Ah, merci mama Do na conseil. Il faut pe place yo ozotekela po ba client baya bamona pe eza présentable, il faut kombola ka Jorbel, hein? Tiaka pe propriété. Mpona nini bato mosusu balingaka bakokende kaka na ville, ata na cité a moto akomona pe propriété avandi mpe azosomba biloko na yo mpe na esengo papa. Tia propriété olingi kaka basi, conseil na opesa yo, luka nde mbongo, sala propriété sikoyo ozoluka mbongo, yo okomona nde mbongo ekokomela yo ebele na vie. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Yo Shadow yo, tala suki yo ndenge ekomi ebele na motu, etondi yo na motu, Shadow, olingi kokata suki yo te. Okomi mpenza elongi kitoko te, elongi ekomi yo mabe lokola paya batata kalakala oyo bato bakolata balambada wana basuki etonda na motu. Eh? Yo mona lolenge nini boye? Papa na ye na mwana na ngai oyo Shadow, tala ye oyo, katelanga mwana oyo suki, alingi kokata suki te, suki nyonso ekubi ye na motu, elingami lingami, katelanga na mwana oyo suki vraiment. Ok, mais anakate pelouse to jubelingam. Lizaka vieux. Shadow, lizaka yango nini? Hein? Ngai nalingi basuki ya bongo te. Obima lokola mwana mwa moins sérieux. Papa, kitisa ye suki nyonso na se pelouse, hein? Kitisa yango mpena na se, ngai aza kaka na 500 na na mbongo. Ah mère, tokata suki ya bana mike 3000 francs, ya ba papa 10000 francs mama. Papa, 3000 ya nini ozoloba? 3000 ya nini kaka na pasi oyo nga mama natekaka mapa, naza na mbongo te. 3000 eleki ebele. Mpo na maison na bino aspect to ndenge nini? Hein? To ventilateur, to mopepa bien, carreau to nini? Nga na na mbongo te. Nga kaka na 500 kata ye kaka ni pelouse wana nde nalobi, na na mbongo te. Ah mère, na tie mwa bakwa mwa bien, mwa parfum, mwa poudre bani esimba sa mwa kitoko bani. Pas quoi faire. Tika, tika. Lokola olingi koyokela nga mama na yo te, tika na na mbongo te. Nga mwana okende na ndako. Nakata ye kaka kovo, nakesomba gilette, nakata ye kovo ngai moko. Pe na pota ye mafuta mbila pe na kovo yango lokola pe toza na elanga. Ekosunga ye kutu makasi. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Tala, naoyebisa bino ke nga fo nazwa mwasi mosusu, fo nazwa mwasi ya mibale, like fo nazwa mwasi mosusu, fo nabala deuxième femme. Nalembi mwasi oyo nazali na ndako azo respecte nga ata moke te, ye kaka pasteur, ko respecte kaka pasteur na bango. Hein? Respect nyonso ozokende na pasteur na bango, azokipe makambo ya ndako te, mais nazo comprendre te. Désiré, oa responsable, oa nuna bambongo na yo. Soki omoni esimba te, boya ye, basi baye ebele. Na ndako salite, bana salite, ozolatisa bana bilamba moko ya bien te, nakoka te. Naomeki te mwasi moko oyo respecte nga. Hein? Oyo soki nauti mosala na kozala na esengo kozonga ndako, tala nazoya komela masanga. Hein? Zomela masanga mpo nakima ye, mpo nakima bosoto eza na ndako kuna. Hein? Oyo nini boye? Allo mama do bonjour. Eh, yo yebi te awa eyindi makasi mpenza, eyindi mpenza makasi somo. Bato batondi awa plein ya kosakana te. Allo, nisu kuna matanya. Eh, oyebi te pa Désiré awa bi azozwa deuxième femme. Aza na mwasi mosusu, aza awa na nini na bar awa. Oyebi te, oyebi te mama do. Eh, azobeta lisolo awa, azomela, aza kwiti. Kwiti mpenza, alobi mpenza azwa deuxième femme, mwasi naza salite, mwasi naza kitoko te, mwasi ni atikaka bana bomaka bana nzala. Nazo comprendre te, est-ce que mwasi wana mpenza bomaka bana nzala? Mwasi wana mpe tika amona boye. Tika mona, ma, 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 ma jolo pe, tika mona boye mpenza. Ye pa mona be ki salite. Ba te yaka yo kaka te ki salite makasi. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado. Mama, mama, bakangi noko pitie na panzi te va batu. Likambo nini Shadow? Pitie no yanga asali lisu likambo nini? Matanya, oyoki te Shadow ye opesa nga rapport. Pitie bakangi pitie no leki oyo yanga ya misato. Omonaki ayaka ati garçon aza pemba bogar oyo ayaka pa na ngai awa. Bakangi ye, ana souci ati. Eh, Pitie mpenza mwana biso mwana mayele mpenza boye bakangele nini yango nanu? Ah, mwana biso mpenza to présenter kala mingi te awa. Bakangele mpenza su nini yango mpenza? Eh, mama do, noyeba so te likambo yango bakangele mpenza. Expliquer nga ona bien, bakangele na nini tokende na kuna mpenza, na toke tokoma. Ah. Eh, Matanya, mapa na ngai eko etikali kaka ndambu ya yo mpe namoni eza mpe ndambu wana. En tout cas, continue kaka koteka, okangisela nga mpe mwa moke, eh, na oya toke esala commande. Nakimi na mbangu na susi, nata na likambo oyo ezoleka ndenge nini leki na nga bakangi ye kuna. Eh, mama do, kende na kuna nanu te, kende na kuna okoma na kuna nanu. So okomi kuna mpenza, obongo ntango okoya, obongo oyebisa nga nini eleki kuna nanu. Kende na okoma na kuna nanu, toyeba eloko nini yango tosala mpenza. Oyo mpenza bakoma kotia mwana biso tina na niveau ya prison kuna. Ekomi nini yango boye? Kende na okoma na Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Eh, Pasi, ve bonjour. Nayoki baye na leki na ngai ya babi bakangi ye. Asali likambo nini? Leki na ngai aza sérieux, leki na ngai aza auti kosisa classe gradué na ye ka année awa. Année oyo kaka awa. Aza kuluna te, leki na ngai aza sérieux makasi. Kimia oyo ayi ndako na yo. Kanga monoko na yo wana. Oyo epai ya leta otya makelela. Yaya, yaya, ya kobimisa nga, yaya, kobosana nga te, yaya, yaya, natikala te, nakoka te solo makasi. Bima te yo, bima te, moyibi nyama. Ofuta TV na ngai. Oyo kota ndako na ba diversion ndoki. Olinga mwasi na ngo tya ye misu. Ndoki nyama. Yaya, yaya, omoni nga bien, oyebi nga bien, yaya, omoni nga da place na iba. Ah, yaya, wana bakosela makambo, yaya. Otala ba bango kotela bango, otala kanga boye na kata boloko boye, yaya. Ah. Eh, Piten, leki nanga problème eza nini? Hein? Oyo ye na susa to na batan, oh, mbongo eza pasi, yaya, nga responsable na bino, nazo bunda bunda koluka, bo bakisela oso problème. Problème eza nini yango? Expliquer nga nani? Yaya, navandaki na banzala na ngai. Nayoki couple oyo babunda na kati ya ndako na bango. Naki motema malamu na ngai, nake nakabola bango. Va atindiki ngai na pandi TV na bango ya 120 pouces. Batindi ngai nafuta yango. Ah, yaya. Yo, ofuta yango. Oloba TV wana eza ya 120 pouces. Yo, TV wana eza ya 200 pouces. Yo, oyebi nini ndenge mpona somba yango? Ofuta yango nyama. Ah, papa. Ye aye no assistante à danger. Akabola. Asali mabe, mabe nini? Yo olingi oboma ye, ozalaka assassin? Oboma mwasi no na misu na ye mpo so basoda baye bakanga bino nyonso na lopango, bakokanga bakanga na leki na nga aye kokabola yo. Ozwi, otindiki ye na te na otindiki ye na yo moko na TV, okwesi TV nde olobi ke ye nde apanzi TV. Tokofuta TV wana te. Bachinois basi basode sode ba TV. Soki ozoki yango meme ya cope wana, soki cope ezokumisa bato 200 pouces, TV nini na malongi eza wana? Tokofuta yango te parce que yo moko nde moto otindikaki. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do. Eh, Matania, yo omoni makambo nga namoni na susati wana ya malamu te oyo bazosala leki na nga kuna. Nini yango sube mama Do? Bosami deja kuna nini yango su likambo su nini nini eleka kuna? Matania, couple wana oyo baza lokola couple buloba, namoni lokola mwasi oyo na mobali basangisaki ndoki. Eh? Bamabala lelo ekóma lokola mabala moko baza uni na sorcellerie. Donc babandaki kobunda mpo leki na ngai ya balingi basacrifie leki na ngai, batu leki na ngai batindikaki ye vraiment akwei. TV na bango moko epasuki, babandi kofuta leki na ngai TV. Yo yebi Peter na ngai, Peter naza leki na ngai moko akimia vraiment. Efoti ne te, efoti ne te mama Do. Bato mosusu balukaka mpenza makambo mpenza. TV wana mpenza likoni wana, TV mpenza ya bakuki wana mpenza wana mpenza TV. Oh, bongo bango mo batala na polisi kutu balobaka kutu soki ke mwasi na mobali bazobunda, il faut botelema, botelema, bokeka bacouple wana mpo akade moto akokufa, moto so akufi wana biso tozwa problème ya faute ne. Toluka kaka mbongo, tobimisa mwana na biso. Eh, moninga na nga Matania, toza kaka biso mibale bandeko. Osunga ngai kesi na biso totiaki wana oyo ya biso mibale tosunganaka wana. Namoni topa obimisa kaka mbongo wana na carte kuna kotie, tobomba yango, tosala tobimisa Peter mpo place aza vraiment mwana nga, leki na ngai na aza vraiment na kimia te, aza bien te. Oui, topesa kaka pa Sylvain mbongo kaka mpo aluka kaka abimisa kaka mwana na biso kuna, mpo toasi na autrement osala te. Makambo ya TV wana etali nango biso te. Toluka kaka mbongo. Soki topesi kaka pa Sylvain mbongo, pa Sylvain amondi ya mbongo ya madeso ya bana, mbongo ya mbwenge ya nini ya kwanga bana esili. To ame yango basongisongi bango wana. Eh, Matania, couple yango bango wana bazoleka, tala bango couple buloba oyo, bandoki mibale oyo bango wana kuna. Yango papa oyo pantalon etobuka oyo, lipapa esila na makolo, yo olakisa biso nini na mwasi no oyo? Yo mpe kasi nga mpe biso nde toza kolinga mpe mobali lokola yo olakisa, oloba mpe olakisa mpe misapi no mataba mama songisongi bango wana bande na yo basongisongi. Yo kasi biso tokofuta te wana, tokobimisa mbongo na biso, tobimisa mbongo, tobimisi mwana na biso na polise. Pa yo papa pantalon eza kutu etobuka tana eliama nde nango akolinga yo mpe ndenge oza mpe wana na akolinga yo na mwasi no wana. Tala bango bilongi mayanja toni na makolo, mobala lolenge nini mayeti na manzaka ti na babenga yango koteni na wana naloba ata maloba mabe naloba ero tata oyo mpenza. Tala papa oyo, yo ozolakisa nani mosapi? Ngai Mado nga songisongi yo oza omoni bino bato ya boye fo kokangisa bino. Bokeba, nayebi so keba na leki na ngai Piten aza na niveau na yo te, niveau na yo te. Nayebi so keba na yo mosapi nini ozolakisa nani? Ozolakisa biso, tala ndenge oza boye yo peut-être ata nazwi ata leki na ngai akolinga yo te. Mobali asali te oyo, tala sapata alati, tala chemise. Bino boza bandoki, bino efale kaka bopona na bino mibale, boza bien nde boponana bandoki mibale, bandoki. Tala bamayanzi, tala mwasi kabele kuba, hein? Yo oloba nani banani nde basongisongi, hein? Yo papa oyo, yo tala polo chemise elemba, okolobela nani, hein? Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do. Bonjour Mamado, bonjour Matania. Eh hey, papa, yo vraiment oza mobali moko ya respect, oza mwana malamu na kibogar na yo vraiment boye. Oyo bayaka bamakangu oyo bayaka awa couleur na couleur, bakota babima bamata bakita. Yo vraiment oza vraiment respect papa, ya tosepelaka na ere oyaka awa, osombelaka biso bamapa na babiere tomelaka. Oza vraiment mobali malamu. En tout cas ozwa mwasi ya malamu te, mwasi na yo vraiment aza ntumba mpenza. Bamakangu bamata bakita bazoya na ndako, tozotalaka tokoloba nini? Biso makambo bato bakotaka te, likambo ya libala bato bakotaka te. Yo moko kende kuna moko okoyeba. Kutu awuti kolekisa susu moko awa aza kuna na kati, kende yo moko okomona. Mama Do, bamakango mwasi na nga. Mwasi na ngo na predota na sele ba dépense ebele. Oui, ya solo papa, okanga na oloba nde yango wana. Bayaka wa bamata bakita. Baorgueille mapeka likolo ta balata ata bien te. Yo oza boga ata ndenge otubaka. Oklasse vraiment bateke mobali pe yeyo. E toyebi te mwana mwasi aluka mpenza nini vraiment. Ya solo papa nde na oloba na bongo. Eh hey, yaya, yo mpenza oza respect mpenza, oza mpenza respect na yango ya dika yo mpenza boye. Eh, oyebaka te chéri no ndenge aza wana akotaka badienda kuna na kati ya couleur na couleur ya ndundu e ya bahandikape na ya bato mosusu omona kaka sasi te. Eh, fungola miso ya ya chéri no akotaka mpenza mi couleur kuna, yo oza respect mpenza, fo ozalaka boye. Ah mama do, est-ce que makambo wana bozoloba eza ya solo vraiment? Yo oyebaka te, bayaka kutu koyoka, bayaka kutu baleka awa, ata mbota pamba te, ata lipa pamba basombelaka biso te, ata mbote ndenge oyo opesi biso mbote, bango bapesaka te eloko te, mbote te, baolekaka ba orgueil ya pamba. Soki otali mapapa na bango eliama na suka, bamibali wana mibali to mpenza oza mobali, tala nde olati, tala mpenza olati mpenza keti ya kitoko, ata ba jean mwa ya bien na coste ya kitoko, mobali nde boye, oyo baya mobali mpenza, yo mpe awumela na ngwende na yo. Hey! Oui yaya, tosepelaka no ndenge oyaka awa, tolingi tokwea na libulu, biso toza bamama, soki tozomona boye ezosala biso mpasi, toyebi te ba jeune fille ya lelo balingi nini. Ebele baza kuna bazozala ata na baproposa te, ata basheri te, baza ata na mibali oyo bapredote bango. Yo so predote osala badepense, toyokaka mawa vraimen ndenge oyaka, toboyi okwea na libulu vraimen. Tala makambo oyo ndenge eza. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Eh papa, tala toyebisaki yo bangamba mwasi na yo ba verité, ocomprendre yango déjà ke oyo toyebisaki toza ba mama malamu mpo toza baboti. Sombela biso ata mapa a biso na moninga na ngai ya esala biso mpe bien. Ah mama do, nani échange te, zwaka 10 dollars oyo opesanga 3 pains. Eh papa, 10 dollars yango naomona yango ndenge eh? Neti papier, neti kala boye, tala nazotala namona nasongela yango neti ekatana oyo bakoboya kochange. Malgré mwa mbongo na ngai natekaki mapa, nakoki kochange boye, mosusu mpe eza ya faux. Eh papa, yo opesa biso mbongo ya boye ndenge nini ya dollar boye? Biso toza mpe bakambiste te quand même, ata yo moko. 10 dollars yango, mundele yango mpe akonzi boye. Eh? Na balusi yango nazotala mundele yango. Eh? Na mboka na bango ndenge nini? Azolia bien te. Akauki makasi, eh? Akonzi vraiment. Eh papa. Eh mama, dolakisa nga na mbongo yango nanu. Eh, lakisa na tala na mbongo yango nanu. Yo mundele yango akondi boye, yango na mboka na bango kuna États-Unis yango mpenza boye. Moyen te, hein? Eh, libumu ekauki mpenza boye mpenza, mama dotala na libumu ekauki mpenza boye, mbongo eko, eh, mbongo yango mpenza boye. Oyo mpenza mbongo nini yango? Mbongo yango mpe naomona yango bien kitoko te, osimba neti osimba yango bien te. Simba yango nanu, omona yango nanu te mama do. Ah mama do, eza dollar. Osala makambo lokola oyebi dollar te, non omona dollar te. Matania, tala na mbongo bien. Eh, biso miso na ngai ezomona bien te. Eh, mwa mobali mbongo nini apesi biso boye? Tala ngo na lokola papier vraiment. Mama do, na pressé, na pressé, fo nakende na ndako ya mwasi na ngai na mpo nayeba makambo eleka kuna. Boyolekisa nga ngonga. Eh, mama, totala na mbongo yango nanu. Eh, mbongo yango ekatana nde boye. Wo! Oh, mbongo mpenza ekatani mpenza boye mpenza, yo mpenza oza motu moko mabe, eh. Biso mpe tolobeli mpe ba vérité mpo na mwasi na yo. Oyo opesa so mbongo ekatana mpo olia lipa na biso boye mpenza. Okende kovimbisa libumu wana ekauka wana. Mpo na nini yo oza mpenza boye? Hein? Oza motu mabe, eh? Mbongo yango ekatana mpenza boye. Na mundele akonda bongo. Eh, matanya, di dollar namoni ese mabe. Papa, yo oza motema mabe boye ndenge nini, hein? Makambo nyonso toyebisi yo mpo na mwasi na yo, seke yango mwasi na yo atrichaka yo. Oza maboko makasi, papa. Okabaka te, obiso mbongo ekatana boye, biso ba mama na yo. Yo kasi biso toza ba mama ya mboka. Toza ba mama ya ville, toyebi dollar ndenge ezalaka. Hein? Mbongo mabe boye, oza motema mabe tata, oza mobali ya mabe. Yango ba trichaka yo, bazolaka ba makango. Oza maboko makasi vraiment. Oza malamu te. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do, mama Mado, mama Do, mama Do, mama Mado, mama Mado. Bonjour ba mama na ngai. Nalingi natekaka mikate na nga awa mpo na lelo, mpo namoni boza na bino na balabala, tanto tokende nango mpe bien. Eh, mama, Bayaka na kotuna ko se renseigner na ndenge nini botekelaka ah, baninga ndenge nini botekelaka koto. Yo ozoya kosenga oye deja na bapati, osali deja na bapati, bamesa, bambabula, yo oye koteka, oyo oye kosenga. Basalaka boye te mama, eh? Eboso tolobi place eza te, yo bapati wana ekopola yo na ndako. Basalaka boye te, bayaka na kotuna avant obanda osala bapati na yo boye te. Mama Do, mpona lelo mpenza eh, aloba mpe azoba mpe mpona lelo ateka, mpona lelo koteka ye na bamesa nyonso tu, aye na baparsole wana mpenza mpona lelo. Ngai namona mpona lelo ntango nganzemela biso mpo bamapa na biso ekende te, mpo ya nini boye? Eh, Matania, ata kutu ye aye koteka, biso deja baclient na biso bamesana biso deja, biso towumeli deja place oyo, place oyo towumeli makasi. Eh, bamesana biso na esengeli niongo na biso, tosenga niongo na kimia. Baclient na biso bamesana deja mapa na biso deja bien, tokobanga eloko moko te. Bonjour, batilinga mikata shensha batia mwambe ebele. Bonjour mama, apesa mikata 1000 francs. Bonjour mama, apesa mikata mbasi ya mbongo nyonso. Yango ekomi nini yango vraiment? Baclient na biso nyonso bakimi biso, bango bakosomba kaka mikate. Biso sikoyo mapa na biso ekosuka biso wapi? Ebanda olala biso. Yango mama awuti wapi yango aya oyo ya kindoki to nini yango vraiment? Aye kokombattre biso vraiment, mapa na biso tolesaka bana, hein? Bazoya kosomba lisusu te, bakomi kaka mikate. Vraiment oyo eza kitoko te, ata yo moko Matania, tala likambo. Lelo mpenza awa ezoyinda nde nazotekela, do nazoteka mpenza mikate oyo nde nasaleli yango. Yoka gu bana, boyaka boyaka boyaka, mikate yango oyo ekende mbangu mbangu esila, bamosusu mapa kuna ezotula. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama, Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado. Ma, banda nakotambolaka boye nakoyoka lopimbo ya mikate na yo ekobete nga na zolo. Eh, mekisa nga nanu moko nayoka gu na yango. Eh, pasi ve ndenge ayo otelema place ya mama mikate oyo. Ta pasi ve ndenge azotala. Aza na ida defa kaka mikate ya mama ya bato. Eh, pasi ve. Ai, mikate yango nde kitoko boye. Nzakomba e. Mama, pesa nga nano ya 1500 namemela balifanto na ndako bayoka lopimbo nga nayoki awa. Ai, Nzakomba, ei nkolo. Eh, pasi ve oyo nga mapa awa bandi odefa nga niongo vraiment. Ofutaka te akodefa kaka mapa. Kuna mikate ozobimisa mbongo pasi ve. Namoni yo nde ozobimisa mbongo, ozosomba mikate kuna oyo nga mapa kaka kodefa, bandi odefa nga mapa, ofutaka niongo te. Mama Mado, yo okotia nga panzi likolo likolo ya mapa na yo wana, eh? Okotinda lifanto na yo aya koyokisa nga soni liboso ya bambolombolo na nga na susi ate. Mado mwasi alongwa ni ka awa kaka longwa. Eh, biso toteka mpenza te, toteka te, tokoluka kaka pa climat mpenza ya kolongola biso. Tobungi awa mpenza, tobungi na basalongo tosali awa. Mais mwasi akonganza maboye biso lobi mapa na biso etekama, tekama mikate nde etekama. Eh, pardon, fa longwa ni ka awa mpo nga na oteka na nga te. Nga kuna na ndako kuna bana bakokufa nzala, nakomi kolia loso na bana mpenza. Loso, loso wana mpenza ya chakula mibaka nde nakomi kolia. Mpo anini boye? Fufu nga mpenza nalinga nanga fufu makasi, nalinga fufu makasi. Mwasi oyo mpenza ye konganzamela biso toteka bien te. Ah, mama do alongwa ne kaka, alongwa ne kaka, atende, atende. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama, Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado. Pardon, achète-nous les beignets, achète-nous les beignets, papa, s'il te plaît, achète-nous les beignets. Papa, achète-nous les beignets avec la moimbe. Maman, obandi koteka kala ou bien obandi kala mingi te parce que namonaka yo souvent awa te, nalekalekaka namona yo te. Papa, nabandi ka mikate ka lelo. Nazala naka quelque part awa. Mais nazosala mikate na nga awa, nazosala yango vraiment bien, bien vraiment. Papa, boyaka kosombaka, bolemba te. Boyaka, bolanda ba mama mapa te. Boyaka kosomba mikate na nga, nasala yango bien makasi ata kote nawutaki. Mais mikate yango solo kitoko, hein? Félicitations vraiment, félicitations, hein? Tiela nga mwa ya 2000 mpona bana. Oza na mayonnaise, hein? Na mwa pilipili mwa boye, hein? Mwa ketchup, hein? Tiela nga na mwa, tiela nga na wana, lia, esala mwa bien. Yango ye mwasi oyo azolakisa mpenza nini? Ye mwasi oyo oteka, ah, ye osala ba publicité mikate ne makasi boye. Ya nini yango? Hein? Ye aye kaka koteka awa ye awa mpo abanda kofonte biso awa aolakisa nini abandi kolalisa pa Desire miso pa Desire ndumba ndumba oyo asala nini nakende wapi pa Desire ndumba azozwa basi amata kita amata kita na basi aye awa abandi kolalisa miso ye koluka mbongo to ye nde mibali ye akoyoka ya ye Boye nde ezalaka. Mwasi il faut ozala courageuse. Bato bazala courageuse nde bakenda liboso. Nasepeli na initiative na yo osali oyo. Yo oteka mikate na yo ya solo kitoko. Nasepeli nango makasi. Surtout kaka bato mosusu baza bilobaloba. Nasepeli nango. Kitoko, continue bongo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do. Yo mwana oshado, longola bale awa, yo moni awa terrain eza, a biso toteka bamapa awa, kende kobeta kuna na terrain. Mama nga so nakoli naza lokola Messi la Pulga, najuta Congo mondial, nabeta penalty oyo ekota donc nabeta yango RD. Yo okoma joueur yango na bale nini yo ozobetela wana? Eh, na makolo nini wana? Makolo wana eza ata makolo ya ba joueur te, makolo ekonda. Na bale nini? Bale ya ba chasse ozobetela wana na mboko kaka oyo okoma Messi, mokoni yo okoma lokola Messi. Alongwa wana ke betela bale kuna. Mamado, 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 eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado. Eh, mwana Mado, eh, eh, mwana Mado asopi mikate bato mpe boye mpenza, eh, tosuka mpenza wapi mpenza? Mikate mpenza bato asopi mpenza boye, eh, mwana Mado, ah. Nzambe oyo mwana yango ya ndoki boye awuti wapi yango aye kosopela nga mikate boye vraiment mwana oyo awuti wapi yango bamama ne kaka batinde mpo aya kosopela nga mikate boye boye eza nini yango depuis naye koteka awa balingi ku kosentir nga te ti batindi mwana bango ya kobeta bale awa mpo aya kosopela nga mikate na ngai mpo na nini bokosala boye bofuta mikate na ngai yo mwana oshado olingi kolukela nga makambo hein? Nalobi ekende kobeta bale kuna aske liboso oyo totengela vraimen eza terrain mwana oyo mpo nini kolukela nga makambo nga mama na yo naoluka mbongo ya pasi awa ere oyo mabakuta ezotambola te makambo nini ozolukela nga na moi oyo vraimen mwana oza mwana moko mabe mama nasali na kote limbisa nga mama nasali na kote limbisa nga Nzambe kindoki ya boye mpenza mwana oyo mpenza mwana ya ndoki makasi boye soki awuti wapi yango vraiment lo bamama no pati batindi oka boye oyo akosopela nga mikate na ngai kindoki ya makasi boye mpo na nini do bozomeka nga bozokoka te na mapa na bino lokola ezotekama te bomoni mikate na ngai ezotekama makasi nde bolingi kaka tokoka na ngai na bino kindoki ya makasi boye bokofuta mikate oyo ya ngai lelo bokofuta yango yebisa bamama no wana nde bafani bakofuta mikate na ngai yango nini mama okoma odepasse bamo boye hein? Yo omoni ngai te nati kogangela mwana kaka siko okoma odepasse ndoki lokola ndenge nini okoma ofinga mwana ndoki biso nde totindi mwana ya sopa mikate no mama wana nde okoma olekisa mpe boye te hein? Olakisaka nini yango nini yango bongo yo ye awa topekisi mwana na misu na yo moko omonaki ngai natindi mwana hein? Boye te boye te koloba bongo te mwana ndoki te asali yango na nko asala na nko te ndenge nini awa eza terrain ya bale te awa eza terrain ya bale te asali yango na nko bino bamama nde bato bozotinda ye mpo mwana asala nini aya kobeta bale awa mpo mikate na ngai esopana mpo bino bozoteka bien te ngai nde nazoteka bien bino bozoteka bien te botekaka malamu te na bamwamba na botekelaka mapa nayebi te soki bosala yango ndenge nini soki mpo botiaka yango eloko nini soki mpo botiaka masango nayebi mpe te mikate na nazosala bien yango nde sikoyo bozotindika mwana na bino mpo asala nini aya kobebisela ngai mikate na ngai bokofuta yango lokola na bino bamama bandoki nde bato botindi ye. Eh, yango mpe yo olakisaka na nini yango olakisaka na nini olakisaka mpenza na nini yango mpenza nanu eh, mikate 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 yango ya nini yango nanu okumisa mpenza mikate mpenza okenda kolokota batufi kuna na hôpital kuna oyo otya wana kuna mpo na obenda bakliyo kasi toyebaka yo te toyebaka yo misala na osalaka mikate wana mpenza batufi ya bana bana na hôpital kuna okenda kolokota toyebi yo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Hey, mama do e pesa nga no lipa nasalela chéri na nga petit déjeuner ok mosala e nalengela libala na ngai e hey, yaya libala oyo ozoevantele biso mama nake koservir mobali na nga mobali oyo kayaka tovanda to oyo omikotisaka kotiki baparent na oyo komikotisaka ya kisheri Oyo oyo evante awa mama na lenge ya libala. Libala yango ya modèle oyo. Libala fo mobali ya kopredote yo. Apredote yo te. Kaka kisheri oyo komikotisa. Yango ozoya koevante mama na lenge ya libala. Na modèle oyo te. E mama do wana aza rêve na nga. Aza mobali na nga bomwana. En plus aza responsable. Nalingaka ye makasi. Mobali oyo ozobenga responsable mais lobi lobi ere bokovanda na ndako okomona mpe akokoma ne irresponsable mais na kati ya libala ba caprice ebele ebele te fo ozala mwasi ya respect fo oyeba mpe korespecte mobali epuis ndenge eza boye ba caprice ebele ebele te na mobali mobali balingaka ndenge wana te il faut oyeba mpe kolamukaka ntongo 4 heures otie mai ya moto na yo otieli mobali asokoli mpo otie na mai ya ti Eh, nalamuka ntongo makasi bongo mpo ani Eh, mama donga akokana makambo ya kolamuka ntongo bongo te. Na libala il faut koyeba kolamuka ntongo. Olamuki na ntongo, obongisi ndako, obongisi mbetu oyo mobali alalelaki, obongisi ba drap, osali tututu propre. Mibali mpe batalaka mwasi nini akotia ye na ndako. Soki azotala deja na ebandeli propriété eza te, azomona kaka mvanzi-vanzi, mama akobwaka yo. Mpo mibali nde baza na batalaka mwasi nini akotia ye na ndako avanda na ye mpo na avenir. Propre et puis bongisa lamba kitoko, bongisa bilamba mobali, osali nyonso. Hein? Osali oyo mwasi asalaka respect, ba caprice ebele ebele te, respect surtout eleka na mobali, respect eza te kovandeli ba telefone ba android banda bande kofina fina telefone manzaka milai mobali akotika bilamba wana okonika te ozwi manzaka otie milai ovandi yo olobi ke yo mwasi ya libala bongo bakobwaka yo mama bakobwaka yo e ya rose oza mwasi kitoko ya rose oza kitoko makasi nasepeli mpenza na yo mpenza mwasi kitoko ya ya libala nde ezalaka libala mwasi alamuka 4 heures biso tote yo wana tokosa te mwasi fo olamuka 4 heures servir ya papa kowela manzaka wana te manzaka na erati yo libala kala mingi te baobalo awa yo bakobalo na manzaka mobali akolia manzaka na olamuki 4 heures obongiseli papa osilisi oke na makambo ya chambre osilisi na chambre olongwe na chambre obongiseli papa odejeuner nyonso makambo nyonso osili mama ebongo obongisi mobali obandi otali e mobali yango obimi kitoko e veste yango olati yango ndenge tia na bosono ya cravate na kitoko makasi boye e papa Eh, merci Mamadou. Naokanisa malamu, eh, naokanisa kaka. Eh. Mama, kanisa, eh, kanisa avokota libala. Biso ba mama no touta na mabala pe tomona pe makambo. Libala eza feti te, eza ntango nyonso feti te, pasi ezali. Ta ya kosepela eza moke, me ta ya pasi ezalaka molai. Yo ere oza jeune fille, fo oyeba ke natangaki classe na ngai, naza na mosala na ngai, nasala be natekaka, po omemaka mwa quelque chose bosangisa na mobali. Mobali atie ndambo, yo mpe otie ndambo. Po lobi mobali akozanga, po yo okoki kosunga ye ata na mwa ba transport, mwa kolia. Soki oyeka na fe na libala eza feti feti te, ba Facebook te obwaki robe po omoni ke yo ba predotaki yo expose ba photo. Eza bongo te. Pasi eza makasi na libala mama na ngai, eza motema makasi. Ba jeune fille ya lelo bamonaka prestige abali esengo ya libala. Zala na motema monene, débrouiller, luka eloko nini osalaka po bando contribuer na libala. Bongo nde okovanda na libala po okowumela. Rosa, omoni toyebisi yo bongo, tozoteya eza lokola conseil. Ba fille ebele bazotula mpo na nini? Bayebi makambo ya chambre te, bayebi makambo ya kobongisa mobali te, bayebi kaka kotia maboko likolo manzaka batieli bango na basili milai lokola bandoki, lokola bamami wata. Ozomona libala balengelaka nde oza na mobali no boye yaya, fo yoka conseil oyo ekende pamba te, fungola matoyi, fungola misu, sino te mobali no akokelinga mwasi mosusu, mwasi wana kosalemaka maki soki alingi ka mongala mongala misu gba e yaya okosuka ye. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama Do, Mama Do. Eh, bandeko na nga, bandeko, courant ekei kaka heure oyo, vraiment heure oyo nga nazolamba biloko na nga elingi ebela. Hein? Natikali ata na eloko moko te, ni ata enkanga na bisomba ata makala, bandeko bana nga bakolia retard. Oyo mboka ndenge nini oyo? Hein? Snel oyo moko mosusu vraiment toyebi te. Il faut tokita kuna ata quartier moko tokende ko déclarer nao na Snel. Po vraiment moi tolembi courant kokende kozonga tolembi boye te. Oyo mboka ndenge nini boye? Hey, Shadow, Shadow mwana na ngai, nayebi koza na nzala, oza ya kolemba. Yela nga na torche natala na biloko na bandaki kolamba ya courant eke na molili mwa ete yaka natala nanu biloko oyo. Mama, torche epela nango bien te, ba pile esili moto. Olinga no mpo osomba ba pile ya sika te. Awa mpe place ngai avandi ya molili makasi. Ah, nabima na ata libanda. Courant yango mpe kokende na kokende. Eh, mwana nga Shadow. Courant kokende na kokende vraiment boye tolembi. Ba facture koya, tozofuta facture cher. Mais courant yango vraiment tozo utiliser yango te. Tant oyo tolinga to utiliser courant, tozo kosalela yango te. Mais ba facture ezoya. En tout cas boye vraiment nga nalembi, nalembi vraiment oyo mboka ndeni. Wana nde na nga azobenga nga kuna na ba molili na ngai oyo nazoka na bakanda na ngai awa. Mama doye sunga nga na deux pile napelisa torche ndako molili moyen nakota na ndako na bana eza te. Nga napesa yo bapile bapile yango nga nazwi wapi ase ngai awa yo omoni ya boutique ya bapile eza mpe usine nga moko naza molili na bana awa tala nde tovandi awa molili kutu shado kutu nazomona ye te tozomonana kutu te na bilongi mpo molili eleki makasi yo ozoya osenga nga pile ata yo moko mama o problème te yo moko ozomona ata lumière moko te na ndako ya ngai molili makasi pile yango nazwi wapi ngai izini to ndenge nini e mama ata yo moko oyo eza komeka nga to ndenge nini te boye ngai nasepeli te. Mama nga nayoka nzala tolia te biloko yango depe ekumela na moto depuis 16 ans nzuwa yango ezalaki na moto ti sikoyo eyebela nango te. Ah, nga nalia te. Tika makelele yo. Yo Shadow, kanga munoko. Biloko nini ozozela? Yo omoni te nde courant ekeya biloko kutu yango wana evandi naza ata na 1 ka te mpo nasomba makala. Yo lia. Tala mwana oyo basundola oyo nyama. Tata no aza wapi? Atindaka combien awa? Zoba mwana. Nakozwa ata nzuka biloko wana nasopela yango na nzoto na kanda oyo nazoyoka. Keba na yo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado. Samuel masa volution kitoko makasi nakota ata na kati navanda a libanda bien te moi ebeta nga. Shado kokota te makono eza mbindo mama pekisa nga kokota na ndako mokolo yango okota ya kutu obebisa ya tapi na biso. Yo po salite pangusa miyono makele makasi omona te kobebisa bilamba. Ah, mama do. Mado e naomona neno Shado te banda ntongo mpenza ti heure oyo mpenza 15 heure naomona ye te me omona ngo ake na wapi? Yango mwana oyo Shado ake wapi o? Hein? Ake ndako to ake wapi? Mwa te ebele boye naomona mwana oyo te hein? Adisparaître kaka boya ngai aya kaka awa na to naoteka awa alimwe kaka a na minute akozonga ndako to ndenge nini nao comprendre te. Mama Mado. Bebe, omoni Shado? Shado mwana nga oyo toteka ne awa, omoni ye? Hein? Ah Shado, oui, namoni ye kuna, namoni ye na baninga nde papa Apollo baata TV. Ah, akomi kuna lupango wana papa Apollo ndenge nini? Nga kutu lupango wana ayebi ata solo ya lupango wana te, ata makolo na ngai ekotaka kuna te. Ye akomi kuna ndenge nini? Hein? Shado oyebani ndenge nini na makambo oyo vraiment? Education nini oyo nga napesaka education boye te bana nga bavandaka na ndako. Hein? Depuis quand na makambo oyo? Hein? Mamado. Mamado. Mamado, mama Mado. Eh. Ai mama pasi mama mama ai mama litoi na ngai eh, litoi eh, mama eh. mama litoi pasi eh, mama eh. limbisa Yo Shadow, nga nayebisaki oke esomela nga nguba a mpo nasala mwamba kotekela mapa eh? odisparaitre kaka boye nzoka nde okomaki a na lopango oyo ya papa polo depuis quand depuis quand esengo omona nga makolo na nga ekota na kati ya lopango depuis quand ekomi ofanda ti na porte ya bato ovandi mpo ozotala te obendi rideau yo oza na audace mwana oyo oyo likambo nini education nini oyo yo eh? education nini oyo okoyoka mpasi litoyo ekokata na yo lelo. Mama Mado tika mwana atala TV. Mwana oyo alingaka ba filme mingi. Tika ye atala TV. Aza na moninga na ye. Se mwana aza na ndako wana bazotala TV. Pa Paul, soki Pa Paul babengaka yo, yo okondima mwana na yo atika porte ya porte ya ndako ya yo ake kofanda na porte ya bato na education oyo opesaka mwana yo okondima ngai na kokondane mwana na ngai mpo na edike mwana ngai yo oyebisa ngai natika mwana ezalaka mpe classe yango esi ezongisi baninga babandaki deja ya oyo akota kuna na ndako ata bakaye na ye atala na baresume na ye année passé ne atravaillaki ye aye kovandela tv awa hein? Ngai na yo abenda mwana na ngai, yo oloba na ngai batika mwana, batika mwana na ndenge nini? Biso toyaka koteka mapa na coin, akomi ya ndenge nini? Ah, mama, kuna ndako courant eza nango te, nafanda kaka kuna nga moko, naye na ah, nafanda na moninga na nga mpo na nayokola français kuna na balabala kutu nafandaka kaka nga moko, nasaka na nga moko. Yo olobi ke oh, awa yo na wenze awa ovandaka yo moko, me biso awa toyaka koteka ti soki koteka te nde natika kovanda na ndako, nayaka no awa na wenze mpo toteka nga na yo. Biso nga nakezwa mapa mwa ndambo natikaki na boulangerie, yo ovandi awa ozotekela mwa baclient obe okosombela nga ata mwamba. Wapi no mbongo ya mwamba ngo atindaki yo? Wapi mbongo ya mwamba? Hein? Wapi mbongo ya mwamba? Yo olobaki yo nga navandaka nga moko awa, toyaka koteka. Eske biso awa toyaka kovanda o ndako? Toyaka nde koluka mbongo awa te. Mbongo ezotangisa, ezofutela minerval yango oyo awa tozosala. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do, mama Mado. Eh, Nzambe na ngai papa, yokanga mawa. Lelo banda nayaki na mapa koteka eza te, bakliya badefi mpenza na oyo basombelaka ngai. Banda nabimisaki mapa na ngai ata moko elongwe te, namoni ata motu te, kaka baye kodefa na kodefa, nasimbi ata yeka na maboko te. Komandi na kosala ndenge nini? Ebonga na kolesa bana ndenge nini? Nzambe na ngai, vraiment yokelanga mawa. Mamado, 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 eh. Ah, osuni mama, tina lipa. Leo tomelaka tina na lipa. Ah mama, nga bozolata fufu na mbisi. Ah, nga nakoka na te boye. Hey, mwana ngai papa, yo moni lelo koteka eza te eh? Tomela ata ti oyo mpo na lelo, lobi Nzambe akosunga tokolamba fufu. Ata mokolo moko soki olie fufu te eza problème. Mwana nga, mapa eza te, yo oyebi mbongo eza pasi. Naokee kozwa su mbongo wapi soki na mapa te? Nakezwa su mbongo wapi? Yo oyebeli nga nazwaka, toliaka kaka na mapa. Toza na oza na tata oyo akotinda mbongo apo yo lia fufu, okomela kaka ti oyo eza mpe kaka biloko. Mama, yo moko oyebi bien nga mesana na fufu safu, nga nakoka na nga te. Ndenge abeso alali nalata bandoto mabe, nakoya fuma nzala, namona bandoto bayelanga. Eh, Shadow, lelo tokolia ka oyo, tomela kaka ti eza mpe kaka biloko. Eske mbala liboso biso tomela ti ya pokwa? Yo oyebi soki mapa etikali tosalaka ndeni? Tomela yango kaka ti ya pokwa, tomela ti mpo na lelo, lobi fufu ekosombama. Mwana nga, lobi Nzambe akosunga tokozwa kaka fufu. Mama, nga boye nakoka nga te, na kimi na nga mpa nokopita nakende ngo lia kuna. Ah, bien te, monoko ekauki. Ah. Shadow, vanda omela ti na ngai awa. Noko Peter mpe lipa na ye nabombeli ye, ye mpe ayaka koliaka. A yo yebi te noko Peter kuna azalaka na nzungu akolambela ye, alambaka kuna ya na mbongo, ayaka kolia ye mpe komela ti na biso ensemble. Lia kaka oyo emonani. Mama, nga so nakoki nakoka moto ya mbongo na ndoki ya selo te, bando olamba bafufa minene, bangombe, bantaba, basoso, lipenda soso monene, nyonso ezala ya ngai. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama, nayoka bien te, nayoka nzoto pasi, nayoka malili, bangungi baswisi ngai, bameli makila na ngai lokola jus. Ah, nayoka pasi, ah, mama. Eh, mwana, mais oyo namoni fièvre ti. Eh, Shadow, nayebisaka yo lala na mustike, mwana ngai olingi koyoka te. Tala sikoyo nde bangungi na elanga oyo, bangungi ebele oyo baswi yo, bapesi yo malaria, oyokaka te. Ata nakotisi yo na mustikaire, yo wana obwakami na se. Mwana, sikoyo oyo fièvre oyo, fo tokende ka hôpital. Eh, zela nazwilo na ah, nani yibi cap nanu awa mpo ekitiso ata fièvre. Eh, zwa zwa mai, zwa mai mwana, mela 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 kiso ekitio fièvre, fièvre eleki makasi. Te mama, kito eza bolo fo nga amela ngo te, amela te, amela te. Mela kiso, soki oboyi komela kiso, yeba kaka ngai nazomemo pa papa Andre na ntongo awa atu botonga ka sikoyo. Soki omeli te, fongola monoko, amela. Soki omeli te, ozokende mpa papa Andre batu boma tonga awa. Ah, te mama, tonga te, nakendanga te. Papa Andre na cuba bato badipiro nekanga lokolo. Ah, ah. Mama pardon, petaka kiso wana, me nga nakenda bacuba nga tonga te, esala nga mpasi, nga nakenda kuna te, nakendanga te. Mela kiso bien, mela yango bien, fungola monoko, mela kiso. Soki omeli yango te awa, ngai nazomema mpo papa Andre atu botonga kaka sikoyo, mpo modele ya fièvre oza nango eleki makasi. Mela kisi wana mbangu, mela yango siko, mela. Bilo nyonso na andoli ekoma bololo, loso bololo, mai bololo, ndenge aboye sikoyo na andoli esu bien te. Ah, bopesa kaka yango namela, so nameli yango problème ekwela nde bino, baye okanga bino. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama. Mama, te batonga na bango. Batonga minene boye. Oyo batonga ba mike te, eza mikolo. To batubi ngai. Ah, ekota ngai na tata bana boya nga. Shadow, kanga monoko batu botongo oyoka bien. Oza maladi, oza na ba fièvre makasi ndenge oza wana. Kanga monoko ozwa tonga. Kanga monoko. Mama, ngai si nabiki na nga. Ta nde nabina, ta nde nabina liketa makasi. Mwana oyo aza comédien hein? Bon, yaka ozwa tonga. Papa docteur, soki otubi nga tonga, eswa te eswa te, nga nabanga na ngai. Tika na makambo wana ba caprice ozosalaka wana ya kobangaka tonga, toke kuna na kati. Toke, tika na makambo ozosala ba caprice ya buzoba wana. Au secours, boswa ngai, bangi batobola tobola nga nzoto awa. Ai, esili. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do. Wana nani wana na porte yo? Shadow, kende na ofungola porte ota so mopaya yango aya. Mama eza matanya. Koko koko koko. Bonjour eh. Hey, Mado, ata kutu bakimaka mpenza bato mpenza omonana te boye ndenge nini yango mpenza naomono te na bakwe bokimi biso boye mpo ani likambo toni yango na bilelo nakomelo na nakoma nano na ndako na natala nano soki eza nini yango oyo ozoya na coin te yebisanga nano Mwa mikolo oyo toza na ndako Shadow moyen te, Shadow azobela ba fièvre moyen te, atungisi nga makasi. Mwa mbongo ndambo kutu nazalaki na yango mpo nabanda kotekela ya commande wana oyo oyebi kaka nde mapa yango mikolo nyonso bande kotambola te. Mwa mbongo moke nazalaki na yango na maboko. Yango nangeli kosalisa mwana ba examen, nasombeli ye mpe ba kisi. Nde omoni kutu touti koya kaka na hôpital. Touti koya ba ordonnance yango nazwaki, nazwaki mpe kaka résultat kaka kala te, nasombi kisi. Nde koya na biso kozonga nde omoni biso tovandi awa. Eh, yango Shadow yango asali susu nini yango susu kobelabela boye mpo ya nini Shadow? Eh, eh, kobelabela boye eza nini yango yaya na ngai mwana na ngai kobelabela Shadow yango asali susu nini yango mama Mado maladi yango eza nani maladi nini? Ah, moninga na ngai Matania, ah boye sikoyo yo obimeli wapi? Ah, olati propre boye oti wapi? Eh, obongi eh? Mwa mikolo ebele tomonani te, namoni yo vraiment ongeli vraiment. Oti wapi vraiment boye? Yebisa nga na. Eh mama, dona uti église. Uti ozalaki na yango omoni nazongi mpe kutu retard boye pasteur John kutu atuni yo ndenge nini Mado Mado azomonana te. Wana nani yango azotoke porte boye? Bonjour mama Mado, papa atindi ngai alobi okabela biso mungwa. Oh nani oyo? Mwana oyo outi wapi? Namoni elongi no nde yo yo okoti sika te awa. Eh? Namoni oza moto ya sika awa, outi wapi yo? Biso bato tokoti na ndako wana eza na nsima ya moke. Yo kombo no ezalaka nani yo? Bokoti sika awa, kombo no nani? Kombo na Patrick. O wana bofandaka na ye aza papa na yo? Eh, me namoni elongi no ekokana te. Abotaka yo moko. Bozalaka bino mibale, me moi lokola bokokana te, aza noko no to papa na yo vraiment. Mado tika pe mwana bato pe Mado pardon. Eh, hey, o contrôler mwana bato tina suka tina na papa na bango boye nde nini? Tika mwana bato akende. Eh, hey, Mado. Yo moto okosenga eloko bandi ko contrôler contrôler ba tina suka. Tika ke yaya kende na yo pardon kolanda mama oyo te. Namonaka yo na papa na yo, mama ya bino akenda wapi? Mama ya bino atika bino? Seke papa no aza moins sérieux, aza mobali ya malamu te. Koma ye akote mwana moke boye ye azala ye moko abokolaka yo. Sikoyo a boye akendaka mosala, yo bato otikalaka na nani? Se papa no aza moins sérieux, mpo namona ya misu ne mpe pai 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 pai. Eh, akoti kaka sika na lopango mais misu pai pai. A mpenza moins sérieux papa oyo. Mama nga nayebi na makambo wana to otuna nga. Yo oyeba te ndenge nini? Yo oza na kati ya famille wana ti, wana tata na yo ti. Oyeba te ndenge nini? Lelo sikoyo a boye bozolamba nini? Yo nde moto otikala kolamba na ndako, oyo ozolamba nini? Loso. to matembele to to nani madesu na elambeli mpe ya nini yo mwana moke boye bata nde balambaka te ye tata yango aliaka biloko ya ntina te eh? Tolambi na biso ka fufu. Matano yo ozoyoka oyoki mwana oyo azoloba ke balambi ka fufu apamba sikoyo mungwa ye osenga mpo balamba nini eh? Mungwa wana nde yango afa tuba fufu alia na mungwa wana ya pamba seke aza na quelque chose azolamba kuna mwana azokosa aya na eloko azolamba nde azoya kosenga mungwa mwana aza hypocrite mwana mabe yo kotika sikoyo na lopango lokuta obandi oza mwana mabe mama do mama mado eh. Mama bosi na na ekole bopesi nga ata mbongo kolia na keke te boye sikoyo nakendeni boloba ekole nde richesse boloba ekole nde avenir nga kuna namonana na richesse te mama. Mwana nga Shado oyebi ndenge eza na vie eh? Kokanisa te ke babale oyo obetaka wana nde ekokomisa yo mutu eza nde classe nde soki otangi nde okokoma mutu lobi. Mama soki ekole epesaka richesse mpo ya nini mesatamba kangama kaka na kete nde moko wana nia kala ya 2022 ti sikoyo elonga baposo na mwana sele mwa ya sika lata te. Eh Shado yo mpenza oza mwana mabe eh, Shado mpenza yo oza mpenza mwana mabe mpenza bozofinga mpenza mese na bino mpenza baketi mpenza eliama mpenza bongo esila bongo eske ezalaka mpenza yo ozokende kozwa mayele kuna mpo okende kofinga ye mpenza bafingaka mpenza mesie ah Shado oza mpenza oza mwana mabe mama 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 do fo gangela mpenza Shado oyo mpo mbongo tokoki kopesa kuna eza ya pamba te tokopesa mbongo kuna tokobwaka kuna na fulu te ye akomi kofinga basapato balia bampuku balia esila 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 ngala oh. Shado kanga monoko nazoyebisa yo yo kasi eh, richesse eza nini bozwi eza nini bamese oyo wana yo ozofingaka wana yo ozomona bango lelo baza lokola babola bapauvre kasi baza bato oyo bawapesa mayele yo oyebi bamikonzi ya mboka kombe bango batangisi na mboka oyo lelo bakoma bato ya mbongo bamese batikala kaka bapauvre mpo mboka na biso nde bayeba nde kosoigne ko, ko banani ba bamese te soki ezalaki mboka moko ma organise bamese oyo baza bato minene batangisi baministre badepute ya mboka oyo yo ozofinga ye lelo mpo omoni mese tambo awa aza lokola alembi mokili o sapato elembi mokili aza motu monene ezaka nde mboka na biso nde ezosala mpo bango bazala bongo. Mama nga na mama eloko moko ata malonga epa mesi wana sunga mpe na nalanda ye vi na nga mpe ekoma lokola lokola ye nakoma ata na eloko moko te malonga il faut ye mpe alataka bien il faut azala mpe na mwa aspect ah boye esimba te. Shadow yo likambo eza awa eh? Yo kodiskite kutu te mpa na ngai na likambo ya classe yo kende nde classe yo koma nde mayele lobi lobi mpe yo mpo ozwa diplome loko okoma kwa banoko na yo banoko na yo mpe banoko piteni awa mwa te batanga bango nyonso baza bagradue balicencie bazali ngai na libota na biso bato baoyo baza balettre baza te ata ngai nazobunda koteka mapa mpo yo tanga okoma mpe mutu lokola banoko na yo lobi lobi okolongola ngai awa na, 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 na commerce ya mapa oyo nakomi mpe koteka ata na boutique ata na magasin yo olingi ngai mama nalonga na, na pasi te eh? otelemelaka ngai ere likambo ya classe otelemelaka ngai otielaka ngai tembe tembe nini otiela ngai ngai mama nalingi okende na nzela ya malamu e mbala suka nayoka yo olobaka o oh, ngai mese o oh, mese mese vi ya mese eza vi na yo te yo tanga klase lobi lobi nzambe ayebi makambo nini akobongisela yo oyoki mama mado mama mado e mama mama mado mama mado e Nake Nairobi, onaselisa Johnny. Nake Nairobi, nakozonga na Johnny. Nake Nairobi, obaselisa Johnny. Eh, mambila be vraiment artiste makasi, artiste makasi mama oyo. Ayemba nzembo kitoko nde nasepela nango mpenza mwaye te. Eh, mado tika mpe na biyembayemba boye na pardon yo mona ngo nini eza concert oh bando banda koyemba yemba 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 banzemba kala kala wana ozoyemba yemba boye awa eza yango concert te pardon tika so tofana na biso eh. eh pat matania yango nini yango boye koyemba eza mabe mpo ni mangala mabe boye moto akosepela te toza na prison awa oh. Eh, mado loba eh, pardon soki osimba bakisi mpo bakiliyama nyonso bayaka kaka epai na yo pardon loba loba mpenza mpo na mesa na nga bakomaka te loba na yebisanga na verité na mpo nga mpe nayeba na lelo nafanda na moto oyo nafandi ni awa nayebaka te so ozalaka ndenge nini parce que ntango ozalaki awa te nga na banda koteka jean shado ntango azalaki na hôpital nga na banda koteka mpo banda kolanda makambo ya shado kuna siko nga awa naoteka lisusu te banda kaka oye shado deja abiki deja nga na oteka lisusu te bakliya nyonso bakomi epai na yo fo olobela nga na verité soki osimba kisi lakisa ngai mpe ndeko na yo Mpo nga nayeba ke soki yo osimba kisi, nga mpe nakende kota mama na ba client mpe bayaka epa na nga. Eh, Matanya, place oyo si yo oyaka nde kokuta ngai awa ti. Yo oyebi te ke yo oyaka nde koya kutu ngai na motema na ngai malamu, tokoma kokabola ba client ngai na yo. Kisi nini kasi oyo ngai naza nango? Totekaka a ngai na yo, yo oyebi. Totekaka, tokabolaka ndambu ndambu, mwa mosusu basombeli yo, ndambu basombeli ngai. Si kisi yango nake kozwa yango na hôpital, nde nakende kosoigne mwana to ndenge nini? Hein? Totekaka ngai na yo ndenge moko awa. Kisi yango nazwi wapi, ndeko na ngai? Oyo ba idée nini na mabe boye olingi ozwela nga vraiment na temps oyo mama? Likambo nini, ndeko na nga? Toweli nini, ba client to ndenge nini? Eh, Tania, yo oyanga nde kokuta ngai aya, oyebi te awa eza chez Mado. Si yo, yo obikaka nde na nsima, na nsima ya lupembo ya ngai, parce que yo okuta ngai na mesa na ngai na mwa lupemba na ngai, mwa tozokabola mwa ba client. Okosepela te na mwa grâce oyo ozwa mpo tobikaka, tolesaka ta bana, totekaka biso nyonso ndenge moko, hein? Oyebi te oyo eza chez Mado. Il faut yo oza na nsima na ngai, yo ozalaka na nsima na ngai, ozoyoka, oza jamais liboso na ngai. Eh, Mado, ekomi so ya koswana, eza ya koswana te na te. Soki nalobi no kaka te, Mado, nayebi eza nango place na yo awa, nayebi na yo eza place no bongo. Ozobandi koloba susu boye, tozalaka bien, totikalaka bien. Eh, Mado, ozomona te? Omoni, nalobi mabe te, na rappeler yo kaka, moninga na ngai, parce que koyemba eza mabe te. Nasepeli nayemba, mama, natiaka susi na motema, nabela estomac, yango nazose défouler, nayemba ata koyemba, hein? Koyemba eza mabe te, ozoyoka, nayembi kaka, hein? Tozalaka bien, omoni, tokoki obebana te ngai na yo. Déjà awa tosala déjà kombo, tobebana te, ndeko na ngai. Moni, ba client tokabolaka déjà, tozalaka nde tozalaka bien. En tout cas, tika vraiment mpona moko madede ya kodépasser bamo yango. Nayebisi yo, na expliquer yo nde eza te ke nalobi so na ndenge nini ya mabe. Na expliquer yo nde ocomprendre bongo, mpo tia na motema no déjà komi deya ya kobeba, obandi oyindisa motema mpo omoni kaka mwa ba client baye na mesa na nga. Mama, ntango nyonso oyo ngai nazalaki na Shado na hôpital, so bande koteka, me nga mpe naya nyonso mwa ndambo ya mbongo te, nga mpe na mata yo te. Fo nyonso yango wana ekitaki, mbongo nyonso esilaki na hôpital. Ndeko, nyonso ata mwa moke, eh? Yo so osali deya makambo ebele na ntango nga natikaki oyo deya na mesa oyo, mpe okotika mpe te nga ndeko na ozwa ata mwa ndambu yaya. Tobebana te, Matanya, toza déjà famille, Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.